casemiro.fr. MC Productions vous présente Le Temps de l'Esprit, nouvel album de la sœur Belle Annie et son groupe Le Rocher des Âges. Un album 100% Jésus, inspiré par le Saint-Esprit. Adoration, louange, rien que pour la gloire de notre Seigneur. Oyo Myriam Yatango Nabiso, Bonza Mende Fandina Album Oyo. Kimambangu, Somba album Nayo. Cet album est déjà disponible. Une musique qui nous transporte devant le trône de grâce. Découvrez et savourez le temps de l'esprit. Nulle part ailleurs. Un album 100% Jésus, inspiré par le Saint-Esprit. Adoration, louange, rien que pour la gloire de notre Seigneur Jésus. Le Temps de l'Esprit, c'est votre album. Un album déjà dans vos bacs. Courez vite, achetez Le Temps de l'Esprit. Disponible chez Casarema et sur vos points de vente habituels. Album Le Temps de l'Esprit, dont nous a mené Fandina Kati album Oyo. Le Temps de l'Esprit, album Yangoyo, album Nabino, papa, maman, bana, musique ya solo, musique ya sika, po Nabino, bana na Nzambe. Album Oyo, Ozanga ya beauté. La terre écoute la voix de l'Éternel. Ne jouez pas avec le feu. Du solo tokoyo koloba les susu ya molaite parce que nakansi atabatu ya poto bayebe tolobela mbope mingi. Mais eloko moko nazo sepela pe na komisi nzambe ya makasi parce que nzambe na biso azaka nzambe. Nyoso amokile koleka. Mais nzambe lelobana ekotika la seko pe makasi na ekotika la seko. Parce que ukomona ke ba magicien bazo kufa bandoki baloki bale batu bakufi menzambe na biso azale lo azalo bili bena libela donc il fait toujours des grandes choses et quoi no tiaki elike na ngai pe na mbongo te na tiaki elike pa moto amokilite mais na tiaki elike pa na nzambe na tiaki elike pa na nzambe nzambe ak jose prière na biso pona ko bake tango Likambwana salamaki mwana se retrouvé na prison et salaki nga passe makasi soki nazalaki na bonzambe te ngaki pe na petite crise na kufi mbala moko parce que aza unique fille oyo na bota ye na miracle na bota mwana wana matrice te trompete et puis mwana oyo amanda ko sale na nzambe depuis aza na 2 ans ti ayo ko ke ça va 13 ans à côté na dole tenir. Ezali solo oyo mutu nyonso ayebi yango. Mais loko nga na ko témoigner kaka ke na kanisa tabatu ya poto France, Belgique, États-Unis, Afrique du Sud et partout ba benga kingai ba lopito sambela kaka nzambe. Mais yango na linga ki na informer bango papa na ko loba sous musique te parce que soki na lobi ke na kota na détail ekole kabi ekozwa biso temps. Yango eloko nga na linga kaka sikoyo na kumisa kaka nzambe. Na zo adoré Nzambe ya Toma, Nzambe ya papa Badibanga, nazo kumisa Nzambe oyo asaleke biso toko kakozwa quand même resorta ya malamu liboso na miso na bato pe na miso na Nzambe. Na koyikolo ba soki na lobi ke na detaillé ezami ndondo. Mais na kumisika Nzambe na lobi ke lelo mwana ngai aza ribere na yebike akosongela Nzambe na ye. Nzambe wana tuzai ko sambela butu na moyi nazo ya ko deranger papa Toma mikolo nyonso papa Toma Toma na yebi kaza mwana muke aza mwana nga na boti me na benga kai papa pona botosi pona mustala Nzambe apesi pona responsabilité Nzambe apesai yango baba kake union fait la force donc
yo moko soko sambeli eza mwa pasi me soko sambeli bato mi bale misato na kanisi nguya mosusu ekokota ya tango mwana kotaki esalaki ngai pasi na lobiki na esalaki muke etikalaki muke na pike krise me na nzambe ona zalaki na ye asalaki de grandes choses kutu na yaki koyebisa papa papa il faut ko makaka na prison il faut kaka oko makuna olobali loba moko pona ndeko nayo pe papa akomaki me papa ye moko akoyebisa ke ezalaki evenement nini bazo po mona ye ezalaki na modele nini po vivre ye esika zalaki ezalaki na nini me le Dieu véritable oyo kana kokumisa le Dieu véritable oyo esika batiaki mwana ezalaki ya pasi me nzambe asali ke mwana abima sa sauf lokola zali wana nzambe na biso nayebi eloko nina koyi kopesa ete parce que na koyi koloba ke nzambe oyo tosambelaka tobukaka omwe na ntongo nyonso tozalaka tobukaka milimo ebele toneutralizaka milimo ebele mpe tobukaka soki papa alobi magolodo tokamati soki olobi bapese bafourmi banjinji il faut kolanda parce que c'est ekomami na bible eza eloko alobi lokuta te ekomami na bible me na kati ya biloko wana nyonso soki tolandi yango na considération na foi okomona pe makambo ekosalema yango nazoloba ke na mokuse ke le Dieu de notre puissance il a fait pour nous de grandes choses asali mpo na biso makambo ya minene oyo moto amokili akoki kosala te parce que oyo bitumba tobundi eza ya mbongo te parce que naza na mbongo te naza mpe mokonzi te mais nzambe na nga alakisi ke aza mokonzi likolo ya banzambe nyonso likolo ya bapuissance nyonso boyo bayebi balandaki na France balandaki na États-Unis balandaki na Afrique du Sud balandaki presque partout na Belgique mais nakoyebisaka bino ke boza na kimia nzambe na biso wana asali nayebi ke nzambe na biso soki asali akomaka ntina suka toyebi ke tokomi te na suka probleme ezali te parce que naza mpe na somo te parce que nayebi ke nzambe na nga soki abandi likambo akomaka ti na suka nzambe ya ya papa badibanga nzambe ya mama José nzambe ya bato nyonso oyo nzambe oyo asalaki likolo na se ye wana aza nzambe azali puissant abongwani te aza lelo lobiki libia na libela boza na kimia boza na perseverance boyika kotiaka elikia na motu te kotiaka elikia mpe na mbongo te que j'ai beaucoup d'argent parce que mbongo ekomema yo na paradis te mbongo mpe ekomema na victoire te mbongo mpe ekolongola yo bademo eza na kati na nzoto na yo te mbongo mpe ekolongola yo baesprit lokola bamarie de nuit bafame de nuit na nzoto te nayebi ke na poto babambanaka bamarie de nuit bamilimo nyonso ya mabe na kati na nzoto mais soki otikaka elikia na yo epai na nzambe nzambe wana akozala akokangola yo nzambe na yo wana kosalelwa makambo ya minene oyo makambo papa alobaka ya solo aza mwana toma aza mwana me nzambe ati eloko kati na ye ya monene onga na kataka pongi nabinake epa atoma nakeleke pa atoma te mpe na nzambe ya toma nayebiki nzambe wana azali nzambe ya bikamwa nzambe oyo asangisi biso eza pamba te ezali parceke totombola maboko na biso likolo tozwa victoire kati na mboka na biso congo alobaka teme moko wana nasepelaka yango mingi alobi le ténèbre ne regneront plus ya solo mpe ténèbre ata erenye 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 eza na ntango moko ezosuka parceke lumière ezwa place parceke ntango mokili esalamaki bato bapreferaki ténèbre na la place de la lumière mais sikoyo nzambe azolakisa bo nzambe na ye kati na bana na ye baoyo bayambi kati na solo bakomona loboko na nzambe Kazerina PFR. Pinda yo, mon konzala pinda yo. Ala pinda yo, akoti kanga mo umute. Ala pinda yo, malosako bambote jambo yeno. Neka na ibisabino ke mon konzala pinda yo. D'ici là, l'album entre deux jours. Y'a frère John Kandolo et Ozala déjà partout dans le monde. Mais à complicité na Kazerina. Vraiment, album Nabino, et ça a déjà d'ici là. Bobongisa va qui s'engala Nabino, talano moi compte na yo bien. Bobongisa déjà réservé déjà. L'Angleterre, Mobimba.
dans nos vies partout. Dans les États-Unis, tout le monde s'est dit qu'il y a un peu de la Lapindaï. L'album Nabino entre deux jours. A Kokota Nakana Nangai, Mboka ya promesse. Réservez déjà. Bon, on a eu pour somma CD pour participer à Moussala Nzambe. La ici bino. La 4 album mon conti ça la pine gandai. Bien aimé dans le Seigneur. Yes. Il a la grâce. Yes. Il a l'esprit dans sa musique. Amen. On la pine da yo. La pine da yo. A conti kanga mo umute. La pine da yo. Kazarema.fr présente le groupe musical chrétien Royaume Éternel dans Adorons le Grand Roi. Un support DVD avec une plaide de chansons mythiques telles Tout doit changer au nom de Jésus. Élevez-vous, peuple de Dieu. Disponible chez tous les modisquaires de la place. DVD Oyobozelaki, Pona, ba papa, ba maman, Bana, Mpeli, Bota, Mobimba, Yangoyo. Ngonge Betty, adorons l'Éternel, adorons le grand roi, avec Kazarema, à consommer sans modération. Adorons le grand roi, sur support DVD, s'il vous plaît, avec une plaide des chansons mythiques telles que Tout doit changer au nom de Jésus. Élevez-vous, peuple de Dieu, bénis les mariages. Ba papa pe ba mama, pona bana, peli bota mobimba, pena ba fête nyonso bolingaka, album ya kitoko, yangoyo, ba image pour tous. Élevez-vous, peuple de Dieu, adorons les grands rois, en support DVD, achetez l'original. Adorons les grands rois en support DVD. Achetez l'original.